Na niveau ya mama Tchala mwana. Esa akobungisa bilamba soit na soki 15 chaussures ya mobile na ekoma na niveau ti ya kobenga nganga na ndaku po aya otia batu bakopo. Est-ce que eza exemple bien? Nazo senga na président Fachi Beton. Amemela biso papa kopo na assemblée. Baba nasko ko tia député moko na moko. Oyo azo yiba mbongo ba tia ekopo. Omoni neti tango makama vérité des urnes yaka. Eza makambo ye fo abima. Abima atia kopo. Mitolite misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière. Oye bake eye na idéologie ya sika donc soki papa to mama avali kopela awa na kati bakini komitungisa te ya kotinaka mbongo na kini kaka soki obengi na numéro oyo oza mobimba ndeko yo na kini akozwa soin de santé gratuitement na clinique misunga batieli bino wifi ya opele surtout ke bazali na internet au début donc soki ndeko na yo avali kopela olingi oyeba état de santé na ye okoki kobenga ye sale kukuma ozwa ata interférence na nzela. Mama boni santé. Nakomi bien. Soki ndeko na yo azwi occasion ya kozwa basoi na mitolite misunga yebake kuna na ntongo oza mobimba na petit déjeuner mpe na pokwa yebake badive ezali mpe na pointe po okolia okondima teke ozali na hôpital bazali na basale ya opération sans oublier test oculaire donc oza mobimba ke na mitole misunga ekosalaki misu na yo ezonga lokola na commencement na clinique misunga bazali mpe na dentiste minu ekozonga tumu pia misunga batretaka mpe cataracte yebake okomona pepele ya mbetolo lokola kaka éclairage public ya New York misunga Ta santé, c'est gagné. alors la clinique misunga oyo ya Grace Mandela la pétrolière est kembe ezali ezate Yeso bongisela mbo benga nganga po aya otia batu. Nakobenga ye po na nini? Po aza iloko tie ye papa kopo wana. Aza salite liboso na ngai. Aza nkele makasi. Même dans quatre églises, il y a beaucoup de serviteurs de Dieu, ce sont des voleurs. Parce que bato faut bâtir bango kopo. Bâtir kopo et kangami ah bimisa mbonga bandiminio so oyiba. Mwana yaki, mwana ya poto, tala flat ya kitoko. Oye cheba condition nyoso, pona kopema na ilengi nyoso. Yangoyo! Flat hotel, joli kabelo CPI, cadre kitoko pona kopema. Awa soko ye, uye kaka na bilamba na yo, okokuta nyoso izali. Tala binomoko, bambetu ya nyekese. Cuisine na ba chambre nyoso, salon ya joli kitoko. Bongo kote ya ba toilette enga ye, awa ata mikate kwei, okolia kitoko. Bazali na courant kitoko, 24 heures sur 24. Po bango, bazali na départ unique. Bachela binope, mo bange na groupe électrogène awa, ya tumupia. Maye bimakatango nyoso, na Flat Hotel. Joli kabelo CPI, bazali na mo bange na parking. Pe, sécurité. Ezali assuré. Ndimela ngaike. Soki ozali kovanda na kati ya Flat Hotel. Joli kabelo CPI. Bar oyo. Okoye kovanda no awa. Omelie loko nyonso yo kolinga. Kasi pona batali panda. Bosana. Awa te. Flat Hotel. Joli kabelo CPI. Ezwami. Na avenue Boula numéro 115. Quartier Adoula. Référence. Église Mangembo. Na commune Bandalungwa. Tope okoki kobenga bango na numéro ya téléphone oyo. 082 58 12 024. Ozamo Bimba. Eyokanie. Oui. Ndeko na ngai leki na ngaken. Eloko na koyebisa yo. Obike na plateau babenga mutu leki te. Pardon, respectez nga s'il vous plaît. Na ebisi ozale to ça l'émission bien. To ça l'émission. Ngolo boza muko na ngai. Bon yebani. Keno ngolo bagoza muko na ngai. To bimisa ba identité. Acte de naissance to bimisa ba identité. Oh. Te bimisa ba identité. Sona bimisi yoka na biso. Sona bimisi yoka na biso. Sona bimisi identité na ngai. Ngala bimu kono so nga mabe. Na ebisi yo. Personne m'a connu, le monde est bien. Ailleurs, il y a
tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Ah bon? Gideline Mokonzi. This is London. This is London City. Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poaso ya kotumba. Esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu, 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis, chaque dimanche, sombele suka bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo, yende muta ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. Futur. Hein? Nous te recevons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Djongaske. Soki olingo sala ba réservation, obengi na ba numéro oyo, pe bako servir yo joli kitoko. Chez Djongade, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soit. Voilà, merci beaucoup. Bana Congo, Bandeko Bolanda biso partout à travers le monde. Balobi Congo na biso ezapo na biso nyoso tout. Tolingi pe ba distraction te na mboka na biso parce que to komi omona trop c'est trop. Soki oza mosali ya Nzambe, tikala mosali ya Nzambe. Soki oza mosali ya Nzambe ya base, tokobimisa yo parce que tokondima te ke prophète Ezekiel tozomona ba émission sala na lendele. Azo assuré biso ke non, yé bapesa autorisation asekwisa ndeko na biso pululu o asalaka biso mutema pasi ke soki gouvernement pesa autorisation akosekwisa pululu. Alors ndeko na biso Ezekiel makambu o prophète Ezekiel azo sala boyebaka ke prison pe ezalaka na nsima. Ndeko na biso prophète Ezekiel azo confirmer biso mama Shako akufite. Famille epesa ye autorisation akosekwisa mama Shako. Alors lelo toyamba moko ya basali ya Nzambe ya minene oyo basala kombo o tobenga na kombo pastoralité ya kanda o soki alobi emo ozui guérison mbala moko place ozali mosali na Nzambe pastoralité ya kanda. Bonjour. Bonjour Ken Piana. Mbote na libota na Nzambe nyonso lelo bozwinga lisusu awa na chaîne na bino Fimbo na Fimbo. Ya Nzambe tata pambola bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité, merci pour l'amour. Toya pour la servir mboka. Na pesi bino nyonso bambote bisika bizwami bino parce que bisika bizwami bino na kati ya bandako botondisa mine sengo bolobiete mosali ya Nzambe oto tikala na ye oya pesa kabiso esengo oya lakisa kabiso penzela yeyo. Naza wana pona koyebisa mutu te ya kosambela na église na ngai. Mais naza wana pona kolakisa mutu ke église o esengeli mutu asambela yango yo. Omoni besoin na ngai yango wana. Ndo moni babengaka ngai opposant de toutes les religions. Ngamoko mutu na mi pesa ngote. Nzambe nde mutu abenga nga pe apona nga yebisinga oza opposant de toutes les religions. Pourquoi opposant de toutes les religions? Mutu na mutu asalela sentiment na ye Nzamba pesa biso religion moko esengeli to sambela. Église eza moko.
mais batu lokwa ba memami na ba sentiment mbongo na sentiment mapangu na sentiment mituka bakaboli ba église bakaboli ba religion même lelo so okena kata kimbangiste okuta kimbangiste za ya kokabwana eza cause ya mbongo mapangu mituka okena ba église ya message ya be kankar okena réveil okena protestant okena KDC okuta ba évangéliste ba pasteur ba archipak ba archbishop bakabwana pona mbongo ok même une église musulman ou te ko mona ngo dernièrement ba betani makofi ba panzina ba damasi pona nini mbongo mapangu lokoswa papa omoni ngane na zabwe na mboko yo leadership nde bino ba pasteur mutu nyonso alinga ko magali so alinga ko ma leader ko ma pasteur ezo pona religion te zo pona bikolo te nde nkolo Yesu Masiya tinda kinga lobi liteya niveau yo salela ke sali susu niveau a 7 moment oyo komi opposant de tout le temps et de tous les religions et puis ndenge na lobaka ngo fraîche na parole de Dieu je suis vierge vierge na ndeni niveau yo zomona se ba de vierge ata 1000 fois na parole de Dieu que nous a vierge na ndeni papa tira ngo lelo batala pe ba passer ba koza vierge na parole tira ngo lelo opposant de tous les religions na tolo ba bien opposant de tous les religions tangu na lo ba bongo na zo banga ta religion mon côté religion bozo kanisanga na ko papa natango akaliza yake omona religion telle comme mekate ko lobela bango te ngana lobela ka bango pona linyi buso bate na ko mo nzambe siko na kati ya ba religion nyoso ndeko pien na ndeko ken piana na ede yo na kati ya ba religion nyoso eloko zo la kisake bango nyoso bazaba na nzambe po ba otanga kombo moko bazo pesa pe message ndenge moko bazo pesa message boy la nana otokomi na buso ba na oto ningo ya nango bazo pesa message boy ko yiba te ko boma te ko yina te ko zwa mwasa mutu te ko botola mbonga mutu te soko landeli be église nyo tuso koti bate ya kandengwana mais loko ezo mema lokoso ezaki leadership nezo sala ba wela ba mbongo ne nzamba ebisaki ngalobi te zala wana comme sentinelle comme opposant bato bakoluka ba salir religion na bango seke ba salir comme na nzambe pour religion nyoso ezo tambola kana comme ya nzambe yango moninga siko na telemi wana pona ko aider peuple de Dieu pona ko aider peuple congolais ko lakisa peuple congolais nzela ya malamu église esengeli peuple asani asambela église nini wana tokolobelango ba musulman ba otala biso ba kimbangiste ba otala biso ba église eza ebele lelo na Congo siko église nini oyo kolakisa bandimi bakende kosambela église ona koko lakisa yo osambela zala makasi na vi na yo ya koluka passeport na ya koluka visa okende Dubai okende Belgique okende Italie okende Allemagne okende États-Unis na Canada pona nini wana siko na ome mon église ya bapaya ya Buddha ozolanda ya Buddha zala be makasi ya koluka visa Chine pona nini dernièrement awanga baningi babeta nga baboma ngai pona telisaki nzamba baninga mankaki papa Simon na manke lokote manke papa Simon na manke lokote lobi papa Simon bazala lokote na manke mutute na manke papa ko swanga mwana mukete mais batindina papa Simon bakimbangiste nyoso bazalaki mécontent papa ozala mécontent te talinga ite papa tika makambu wana kokotanga na libulu te kokotanga na makambu ya batu te la nano onga na olakisa batu place nzamba solo azali nzamba solo aza na Congo te pe akotika la kozala na Congo te pe nanu aya na Congo te papa bato bazozo ba guérison ba miracle ya ndenge na ndenge esalema na mboko yo lobi nzambe asola komana na Congo te namona ko bosambelaka
nga sambela pas prophète Emmanuel Dodi parce que batu azobikisa pena batu le seul pasteur azokabela batu bandaku mituka azopartager na batu na kokutana na ye wa amour eza kopartager na batu na nakutana na ye te na il faut kutana na ye ozolanda ntango na okutana na ye nde na kolanse mpe message mpo na mosena nzambe prophète Dodi na nakutana na ye te yango moya aloba mpo na Dodi eza te moyena aloba mpo na ye eza te nakutana na pasteur Denis Lesa kabelo mituka apesa bilambo sala nango mariage rien landa naza kote wana te tokosola miso eza nanu ngai oyebi te ekokanga to ekokanga te mutuka oyebi te eza wapi to ekenda mutuka wana ezalaka lisu te na lupango totuna Denis Lesa abi te akanda mema te papa mutuka papa mutuka wana nga nako kozala 20e personne bapesa ngai 20e personne bapesaka ngo bato me badeplasaka ngo te bakokopesa yo bayebisi yo zwa me ekodeplace te ti lelo eza na kati ya lupango kende otala lisusu bien landa bongo baveste bapesaki yo parce que na libala tomoni olati biloko okasenga message non veste ozwaki mpo na libala nayebi elamba na oki olata biloko mosusu nayebi elamba na mboka oyo koletanga bilamba bilaetila te ya pasteur Denis Lesa ezalaki ya pirate nayebi elamba na mboka oyo nayebi elamba na mboka oyo okoletanga bilaetila te mais falaki mpa ozwa bilamba evana kaka na garde-robe un jour mosala nango ekoyebana ok pasteur tokei sikoyo mpo na lisolo ya yebisa yo elamba nyonso eza elamba kotya na nzoto te na ndenge elamba basala mpo motala te elamba nyonso eza elamba kotya na nzoto te elamba basala mpo motala te nayebisi yo elamba nyonso eza elamba kotya na nzoto te sika efana na garde-robe na kotala makambo nango nsima elamba wana nayebi mokolo na kotyango na nzoto ozoloba mingi me okokoloba te elamba wana eza na mokolo na kotyango na nzoto ozoloba mingi me ozokoka kofungola je te landa nalakisa bato nzambe te ke nalakisa no bato lelo bokomi osekuisa bato te zela nalakisa nzambe soki oyoki moto azosekuisa bato aza kongola aza moyibi soki oyoki moto aleki na televizio alobi azosekuisa bato aza moyibi me eza na moto azosenga bapesa kor apolulu na mama shakot nakoya wana nakoya parle na ningi naloba nini c'est le pasteur lite ya kanda ndumba na nkolo frappe na lef ndumba na nkolo da pasteur lite ya kanda ndumba na nkolo chel na nkolo frapper na nkolo pasteur Ezekiel ozomona nde bozobebisa so bandimisiko da pasteur lite ya kanda ndumba na nkolo tokei landa slogan on alobaka trouble moko ekoti na minute oyo na mboka ona kopapolela ngo mpenza bato yebe surtout na église na bina kopapola bato wapi na église mpo nayebaki bosoto salite kindoki nyei eza na kati église nakobeta bato lolenge wana na papolo na nyati yo nakwesi yo okota to hôpital ebale kauki oui lanana onasilisa slogan oyo yango nde ezokotisa biso sikoyo na mozindo makambo na ningi naloba ebale kauki bambisi ya minene babimi vimana so okofimbana pasuka so okopasuka okosala eloko te merci nakei epai na bapaya nzambe merci na Dubai nzambe merci pambola mama prophétesse Esther Ngalasi ndenge nzambe ayebisaki ete betisa mwana autour na Dubai pona mona makambu na esko koteya na mboka na ngai mama Esther Ngalasi mama prophétesse pasteur Ngalasi aza mosali na kati ya église ya pasteur Ngalasi aherita nde kaka kombo ya papa Ngalasi ndeko keni pardon la nanga na bokebi nayebi ete ntango ozotya bacommentaire ezosala kitoko me nalingi otikela nga ntana s'exprime mpo nayebisa libota na nzambe bien aimé dans le Seigneur na kati ya Congo église na nkolo eza te na kati ya Congo église na nzambe eza te
Soko ke na ba pays, ok na ba Chine, ok na ba Japon, baza na ba prophète na bango, baza pe na banzambe na bango. Oyo bango ba belelaka. Oyo lelo oyo na nzela ya spiritualité na bango. Bamboka na bango esani e mata. E tomwama lelo to koma ko envier bamboka na bango. Tala miyibi ya ba prophète, ya ba archipak, ya ba archbishop, o ba tondisa mina mboka oyo. Bazo wela mingi ki leadership nenge toloba ki na debi, noke ko wela milimo ya bana na nzambe pe botomwa mi ya mboka. Mboka oyo, nazo confirmer yo, et je vous confirme, batu babomi mboka oyo, soi-disant, ba serviteur de Dieu. Et puis nazo dénigrer tous les serviteurs de Dieu ya mboka oyo. Mutuaza mosala nzambe azate. Il y a génération ni parce que tu vois que génération moko tcholeka, il y a ba Sony, il y a ba pasteur Koutino, ba pasteur Denis Les. Tu dois comprendre que génération ne sera qu'un peu foutu, mais il faut pas que génération c'est capable zobima. Oui. Na génération ya kala. De génération à génération. Papa, batu ya première génération. Ceux qui ba bomi mboka. Eza pasi po ba obazo ya ba bongisa mboka. Omoni rewana nyoso oyo tangi. Ba komwa ba tata na yo wana tangi. Ba bomi mboka physiquement, ba bomi mboka spirituellement, ba bomi na ba président de la République o ba kamba ki n'époque na bango. Oh, baba ma ba président. Je vous assure Ken Piana. Oh là là. Ken. Nango so mona ngabo opposant. Sikoyo ezali kambwa semence. Semence ya batata. Ekité pa na biso bana. Biso bana sikoyo toye sikoko escroquer peuple de Dieu, peuple congolais davantage. Est-ce que ma kamnazo lobela yo? Non, na yokate, na comprendre moi muke. Mais est-ce que ozo ba ke papa Simon Kimbangu pe atika ba prophétie moko ozo ba malobo papa Kimbangu aloba? Oui. Wana za papa na biso. Na génération na ye. Asaraki musala na ye kitoko. Landa bien. Na génération ya papa Simon Kimbangu. Asala musala kitoko. Asa papa ya kobete la maboko. Lelo po na ba indépendance lelo na mboka. Soki ba papa Simon te metozo indépendance te. Ozo landa. Kasi ba descendant na ye nde batu ba eko troubler mboka. Descendance na ye. Papa Simon aza a félicité. Pona papa Simon Kimbangu na betelier maboko. Na ndimiye aza papa. Pona tangu na ye abundaki kitoko. Mais tangu to komi na ba génération oyo ba eko ya ba fille de Sarah. Chako polikolo mai. Mais chako polikolo mai yango pasteur Denis Les abiki sela bate belé. Lukuta. Abiki sa bate belé na chako polikolo. Lukuta muyibi. Azela ngo bandimi belé pasteur. Lukuta muyibi. Mutaka bele mutu kana ba veste kendo bala ozo obenge lokuta. Wane za biloko mususu. Kokaba se naturellement. Oto lebeleza bonzambe. Bonzambe sa fi mususu. Ozola na Ken Piana. Ngai na ko enseigner yo okokim église oyo samelaga. Ngana ki ma église ngana ministère des affranchis et pas prophète Emmanuel Dodi. Merci. Kuna pena ko kimba na ndi. Nisi ko na sala miracle. Na yo na pasteur Dodi boya na église nanga. Sala miracle langu. Omona siko papa kimi bana na yo pe boye pa. Toi le 40e, toi le premier. Toi le premier. OK, ngape na assuré OK yo ko koma mondima prophète Emmanuel Dodi. Tozalia. Prophète Emmanuel Dodi le premier. Tokotala eloko nini e comme sanga mondimina na yo. Soko mona ba aventure pas Denis Lesi, kuno kendo mona siko makambo pena ya bonzambe ase. Merci beaucoup. Na lingi na monango. Komona nde la foi vient de ce qu'on entend. On a komona na on a koyoka yango ne ko chandise ngai. Na yoki yotangi kombo ya soi-disant muyibi moko abimi na mboka po bana ko sekwisa
Batu. Prophète Ezekiel. Asekwisa Pululu. Asekwisa na Mama Shako. Asekwisa na Mama Shako. Mutungu va se préparer, hein? Naseki. Nderoken. C'est le pasteur lité à Kana Mutazoloba. Ok. Au moment où on a bimisa siko eza bombi. Mais bimisa to c'est la bombe. Concerné yote. To c'est la bombe. Et concerné yote. Ok. Et puis makamona nina loba. Mutu akobengo na téléphone amenanso yo. Yebise benga ye moko lité à Kanda. Ok. Je suis champion. Je suis fraîche. Je suis vierge. Ndumba nankolo. Landa. Mutunguba. Yo ningo loba osekwisa Pululu. Oza capable. Osekwisa Mama Shako. Oza capable. Papa. Botika ba aventure na mboka. Botika ba aventure na mboka. Pona deposa. Soki na deposa ka yango te. Merci na bomio. On deposa na tini. Munduki. Ah bon, le pasteur aussi mais Munduki. Papa, je suis ancien militaire. Ancien militaire le sous. Je suis ancien militaire. Soki na deposa ka Munduki te. Mais na eko beto Munduki. Kaneza wabi na malaba Munduki. Landa. Omona mboka oyo batu baningi ba escroquer biso. Dans ancien combat. Na nzambe fongola misu. Ba chrétien bo fongola misu. Ba Kristo bo fongola misu. Miyibi ba koti na kati église. OK. Ba lingi nini? Ba mona sa mosala nzama munene. Ba lingi nini? Ba créer ba base. OK. Mosala nzamba yeko créer base. Papa, soko za na posa oyebana. Luka modèle musu akoyebana. Na moni ye azotambola na jeep na policier. Kasi policier azokengela eti. Poya linga sekwisa batu. Ah! Général Kasongo, papa, oza wapi? Oza wapi kangela nga muto to kene na eti na morgue. Asekwisa na Mama Shako totala. Problème ezate. L'État akipaka makambo eza spiritualité te. L'État akipaka makambo eza physique. OK. Yango moni l'État zo kipaye te. Siko na tuna osiko lo moko. Est-ce que bike mama tiala mwana? Mobali na bungisaki ba chaussure na ndako. Baki luka papa kopo, wachaka batu kopo. Papa na aye kocha 30 personnes au bazalaka tout autour. Yandaku ya mama tiala mwana kopo batala oye kokanga yende moibi. Kopo ane kangi mutu moko balobi yenda ibaka me ba policier bazana batiki nganga asala service na place à l'état. Mais toyebike l'État lo baka ya reconnaître makambo nganga te me batiki nganga ndacha kopo na miso ba policier mama na biso mama tiala mwana. Na ebite mama ngape na sepela na video wana te ke mama tiala mwana so mutayibi yo nganga ya sala test ya mutayibi. One exemple nini star ozola kisa na public c'est que biso nyoso soto obungisi eloko ifo obenga kanganga. Est-ce que landaki biloko ano mama tiala mwana pena bengisa ki papa kopo? Nalandi yango na note kasi image ezali soki bokoko tia image na mona eza mabete chelanga image na mona eloko na kosenga na ba leader d'opinion nyonso ba contrôler o bazoloba na miso abatu pe ba contrôler ba dire na bango o bazo sala na miso abatu. C'est très capital parce que soki ba contrôler ba dire na bango te soki ba contrôler biloko bazo sala te ba ko pousser batu musu ba salango parce que bato bazana se balana makambo ya bato bazali likolo bato bazali likolo bango nde bato bafongola kanzela po basala makambo oyo. Est-ce que la ndanga muke? Papa embaye ayo lukanga mettre la ndenge za boye nga penande ya boye macha la mwana kuna kweli problème na ndako. Donc il faut to kende nga bitenga na déplacer raté maman fois ya karote tolaka maman soka tamboli dérangement za la tunga bité. Toka mwana azaka soumise pas maman. Aza maman na mikindi si na ye pas maman. To na komi pas maman. Maman soumettre nga kana ya lodi te papa tala. Depuis de 30 personnes, aussi m'a été.
Plus de 30 personnes bana ndako kuna baleki na séance à kopo na katia. Plus de 30 personnes au mona cholo bano intervenir wana aussi wana mobali ya mama ye wana. Mbala mama nani? Nani dinosaure? Claude Machala. Ye wana mobali ya mama ye wana. Donc il y a des chaussures, il y a beaucoup plus de mibali. Le père a déclaré plus de 16 paires à chaussures et bungi. Mais hier, il y a des 4. Mais il y a 4, mais vous avez plus de 30, ce que vous monter quand il y a yo. Mais vous reconnaissez que vous avez 4. Maman pas dit Babilamba langue bungaka. C'est ainsi de suite, c'est ceci, c'est là. C'est pour ça que nous avons. On va tout faire quand il y a monter mais quand il y a yo. Si vous appelez moi l'état à mettre, est-ce que vous pouvez dire non, tu es bon, ça dépend de bateau ba benginga. Na lo ba air nyonso malédiction sans cause ya rani l'essence effet. Avec une cause de la rana effet nango. Ko popé kanga innocente innocentité. Kanga mutu azale concerné o ayebilika. Ils ont décidé na bango so ba bina ticket là 2 semaines 1 mois le gars ba na mona pété. O ticket là ngata 2 mois 3 mois o ba ya obenda ngona mi chopo na libongo ebimi akufi. Oh, c'est tout. Merci beaucoup maître la. Merci. Maître de Rose numéro. Moi njili na komi na Gombe polobi na vandi na moni kaka te na ngai ya changu musicien pe so abeta na papa oyemba ye. Ayo lukanga maître la di ndenge za boye nga benandela boye ma achala mwana kuna kweli problème na ndako. Donc il faut que nous habitons na déplacer raté maman foi ya karote talaka maman soka tamboli de ngashimeza la tunga habité. Donc mwana azaka soumise pas maman. Aza maman na mikindisi na ye pas maman. Donc na komi pas maman. Maman soumette ngaka na ya lobi était papa tala. Plus de 30 personnes aussi mbayote. Plus de 30 personnes bana ndako kuna baleki na séance à kopo na katia. Plus de 30 personnes au mona cholo bano intervenir wana aussi wana mobali ya mama ye wana. Mbala mama nani? Nani dinosaure? Claude Machala. Ye wana mobali ya mama ye wana. Donc il y a des chaussures, il y a beaucoup plus de mibali. Le père a déclaré plus de 16 paires à chaussures et bungi. Mais hier, il y a 4. Mais il y a 4, mais vous avez plus de 30, ce que vous pouvez monter quand il y a yo. Mais vous reconnaissez que vous avez 4. Maman pas dit Babilamba langue bungaka. C'est ainsi de suite, c'est ceci, c'est là. C'est pour ça que nous avons. On va tout faire quand il y a monter mais quand il y a yo. Si vous appelez moi l'état à mettre, est-ce que vous pouvez dire non, tu es bon, ça dépend de bateau ba benginga. Na lo ba air nyonso malédiction sans cause ya rani l'essence effet. Avec une cause de la rana effet nango. Ko popé kanga innocentité. Kanga mutu azale concerné o ayebilika. Ils ont décidé na bango so ba bina ticket là 2 semaines 1 mois le gars ba na mona pété. O ticket là ngata 2 mois 3 mois o ba ya obenda ngona mi chopo na libongo ebimi akufi. Oh, c'est tout. Merci beaucoup maître la. Merci. Alors l'été à Kanda nasi whisky wish ya autoche la biso image ya mama chala mwana ndenga bengisa nganga po bilamba ebungi na ba sapatu ya mobile na ebungi. Est-ce que na niveau ya mamu national lui était pasteur na niveau ya mama chala mwana est-ce akobungi sa bilamba soit na soki 15 chaussures ya mobile na ekoma na niveau ti ya kobenga nganga na ndaku po aya otia batu bakopo. Est-ce que c'est exemple bien? Bon, nako condamné mama chala mwana te. Nako loba pe mabe po na yete. Nazo pese raison te nazo pese pe torte. Mama chala mwana asepela ki par rapport na ye. Parce que bango babeti musique ya kisi, babeti musique ya normalité. Babeti musique ya kisi te. Yango wana pe soki e communauté po yo ana problème, il faut abenga pe mutaba kisi papa kopo aya ko chaba tu kopo. Po bango babeti musique nini? Po bango babeti musique ya kisi. On va confirmer. Gandate, sikoyo na ningina senga demande moko pa président de la République. OK. Moyibi o ayibi chaussure. Na o ayibi kopo. Na o ayibi lamba. Bazana bango ba miyibi. Mais baza ya niveau o nga nazo lukate to kanga. OK. Nazo senga na président Fachi Beton. Amemela biso papa kopo na assemblée. Baba nasko ko tia député moko na moko oyo azoyiba mbongo bacha ye kopo Olandi papa kopo na sengi na yo toza ko inviter yo na assemblée. OK.
toza koinvite yo na Sénat. Toza koinvite yo na ministère nyonso. Ministère nyonso fatia tandi bango wana. Batia bango siko. Ministre akowanga na ibambongo te tia bango. Poto mona pe niveau na ye. Po ye papa kompozo sala ga biloko moya mike ya papa. Omoni nga banganga mboko yo na ndima bango te. C'est-à-dire monde bande ko na biso baluba balobaka. Nganga ya chanana. Papa kopo ya chanana. Asa batu nyonso baleka na procès Vital Kamerhe comme bawanga bakopo. Bacha nani oya mundele wana enseignement pe bacha ekopo. Ozolanda. Oya mundele na Vital Kamerhe. Jamal bacha ekopo. Na lingisi ko kopo etambola. Etambola ngena ba grand montant otozoyoka. Ba mamba bilamba tala mwana sapato. Yana sensité. Yana sensité. So bongise la mbo benga nganga po ya tshaba tu. Na ko benga epo na nini? Poza iloko tie papa kopo wana. Aza salité liboso na ngai. Aza nkele makasi. Poza na souci ya nation te. Poso azaki mutu amayele. Foale kana ba télévision lo ba bien Fati Beto luka ngai na tiasiko kopo na ensemble. Bezo ba muzitu ba vena so ba matata pon ba ya chande kopo kuna. Omoni neti tango makamba vérité désir ne yaka. Eza makambo ye fo abima. Abima acha kopo. Toyeba nani azini acha kopo toyeba nani azini te. Ba chosi wana foli solo lisolo mo ya salité yankele eko kitisa yo voilà tant que leader d'opinion to sengi na moseku ici yo muto bimi po seku isa batu banana nukotela bien na famille mwasi na yo muto akufa zate o banana ko seku sa na famille mwasi na yo to ye na famille na yo libota na yo moko mutunguba papa otela nanu okosekwisa nani pona kati ya famille na yo jamais okotombola musapolo batenga na kufela te akufela papa est-ce que pasteur ana zolo ba osekwisa bato so ba bipeto so papa kopo ano mama tiala mwana azwaki totune tobi soki oza escroc kopo ekokoto soki oza escroc te kopo ekoya kopo bango wana voilà est-ce qu'on ni mama tiala kopo ata kopo Événement, Panapoto, mon papa Sika est hier. Pour la première fois, en Europe, bon vivre événement, Oyo, maison double S, pro, et organiser mon bangé na concert. Samedi le 13 novembre 2021, sous Kana événement, à Ouana salle prestigieuse, double mixte, avec l'artiste Fabrigas, maestro, le maître de tous les maîtres, le métier noir de la musique africaine, artiste Oyo, Atika musique na défaut, pour na kopesa elengi. À Ouanaville, il y a Lyon, de l'avenir Ban. Peuple Mokolo à samedi 23 octobre 2021, avec l'artiste le plus spectaculaire de l'Afrique, Félix Wazekwa, Mukua Bongo, monstre d'amour, S-Grave, Michael Jackson d'Afrique, Monsieur Google. Après 10 ans d'absence, sur scène, à Kosepeli Sabino, le Longona Orchestre na ye, Cultura Pays, à Ouana Centre Culturel, y'a l'Odyssée, na Lyon, Pissignan, et Koyina Mabe, Rumba Obokopina, Palado Madame, Palado Messieurs, Boko sentir Betua Bao différence yena, Kolinga te babetelo li solo, et yo kanie, cœur de bandina yo. Même dans quatre églises, il y a beaucoup de serviteurs de Dieu, ce sont des voleurs. Parce que faut bâtir bango kopo. Bâtir kopo et kangami bimisa mbonga bandiminion so oyiba. Ozomona. Pour mettre na biso pe na mona il faut bâtir kopo. Bâtir kopo. Comme na biso ya salité. Kopo be kangaye et biso pe za salité. C'est que bâtir kopo. Bâtir bango nyonso kopo. Ozomona. Tolingi sikoyo makamwa bien. Ya salité te. Ozo comprendre. Biloko on azoka na Chine na moni yango te. Na Dubai na moni yango. Dubai lo ni sala que étrange. Papa bandaku. Natali ndako etongami lokwa ba 100 ans. Natali ndako etongami lokwa ndeti ba eki ko kitango ya ko kitisa. Papa c'est moi qui mbanga lo barabi so ba mwindu toleki minde na maele. Ndeko na ngai. Côté nga ve na douter mukia. C'est normal, il faut douter. Pendant ton monnaie le côté. Moi, tu douter,
Moyen ton dima. Tu crois que c'est 61 ans? 61 ans. Nakuta batata na biso ya kolela. Okay. Biso pe bana toye tozo lela. Bano pe bakoya bakolela. C'est que 61 ans ont une importance. Ok. Ozomona. Pona mokile zalaka bakoko na bino babunda. C'est là. C'est que prophétie papa Simon Kimbango pesa que zala pona biso te zala pona ba sud-africain. Ngana koyeba. Peut-être. Siko bazwe bisangai Dubai. Tie tonga mindengwane za 20 ans ya pamba. Oh. Aja innocent. Aja innocent. Netongi Dubai. Aja innocent eza age ma on a Dubai Oh. C'est-à-dire comment on a innocent, comment on a Dubai. 32 ans Mobutu. Wana to beta wana ko beta lisolote. Wana ko beta lisolote ya 32 ans Mobutu ela la pongi. Sita ya président Kabila to sauter lisolo wana. Biso sauter hein. Biso total ane 20 ans ya innocent. Na Dubai. Otomona. Siko yo soto aussi Dubai. Na Congo na 61 ekota fois combien? Fois 3. C'est 9 mois et mon go bakisa miwana. C'est que mboko eningeza la paradis terrestre na mabele. Lola na kati mabele. OK. Ozomona. C'est-à-dire eza 61 ans au mutunyo sa conscience. Pour ça 61 ya bêtise. Ya salité enkele. Na posa na ngote ngasiko na komi komona. Ba effacer 61 ans lokola Congo 61 ans ezalate. E ba nine sikoyo. 61 ans na to effacer. Congo banda zéro e ba idée bien. OK. Na ngane siko na bandi Congo. Opesi projet yondo bandi Congo. Ngane na bandi Congo pona na 2023 ngana abima président de la République. 2023 yo abima na président de la République ndeni 2023 yo za vrai pasteur encore soki ngana za vierge encore yo za sunani soki ngana bimi président de la République te oya ko rejoindre ngai eza prophétie na opesa et ozala mwasi na kanga date ya lelo na ko postuler balobi mwasi akoma président akoma na ebiso eza prophétie na mone mosala nzai moko alobi prophétie 5 musiciens ba okufa eza trop primaire et na sensité pour ata ba musiciens na ba kufi etali biso na nini ali ambongo na Congo vient na yoti na mona ki prophétie moko apesa kia non pasteur Denis Les mais ya pesa ba prophétie makasi trop primaire wana ba prophétie de musicien ta kufi etali Congo nani whisky pasteur alobaki ba refoulé bana nyonso apoto o date sele ko nani pasteur o nani na bosa na kombo mwa muke oya nzoto mikie ha wapi bana poto ngo bazonga si ba poto bozonga déjà po nzamba olaksanga na ebisaka yo ba serviteur de Dieu bandele papa vous partagez vidéo au makasi Yewana vieux Roger so vieux Roger Yewana Roger bakalo baki ba refoulé yango ba na poto ba komi douter parce que prophétie apesa que salamité Roger ba prophétie apesi pena ndeko na ngai leki na ngaken eloko na koyebisa yo obike na plateau ba benga mutule kite pardon respectez nga s'il vous plaît boeza ko kitsaka ko humilier ngai leki na ngai si obenga nga petit na ngai ozomona boye mission ebeba leki na ngaken de boye nde mission ezobeba pe nozopoma émission langage wana eza mabe langage yana pena na oboya parce que jamais ta papa wemba na yamba longa biloko wana mosala nzamba zaka mwana muke na mi kofi abenga nga jamais pe batu na okamba na église ba mikolo na yo omoni batu na okamba na église ba kofi ba bana mikie kofi azaleki na yo bisinga pe ajina otenga pe na ebiso ajina ngai na okambo na spiritualité nde oza ya na ngamba moko na bimisa bano nga na okamba na église mosala nzambe azalaka mwana mukete changu na mutu na yo ken eloko na koyebiso na mboka oyo misoso kwa mosala nzambe obendo benga petit wana eza humiliation sala ngai bon posa no ezani limbisa nga tange mosala nzambe mais posa na yo ezani ken normal nde toso ken posa no ezani posa na ngeza pesa nga respect na mérite pe respect bien sûr ozo mériter respect mais faut yeba nga na mosala nzambe dina bokomi opesa bato malédiction na makasi
Respectez en tant que Moussala Nzambe, s'il vous plaît. Non, respectez en tant que Moussala Nzambe. Est-ce que ngana pena na boudé? Est-ce que ngana boudé? Ozale ki na ngai. On a yebisio ya bwanako. Ozale ki na ngai. Ka kombo anako. Ozale ki na ngai na yebisio. Na yebisio ozale to ça l'émission bien. To ça l'émission. Ngolo boza muko na ngai. Bon yebani. Keno ngolo bagoza muko na ngai. To bimisa ba identité. Acte de naissance to bimisa ba identité. Te to bimisa ba identité. Sona bimisi yo kana biso. Sona bimisi yo kana biso. Sona bimisi identité na ngai. Ngala bimu kono so nga mabe. Na yebisio. Yo za o pasteur obike kofi amukolo na. Kofi papa. Kofi ngoza mukona nga. Obenga kofi papa. Ngala ko benga kofi papa. Kofi ana mwana age na ngai. Kofi ana bana baleki ona na age. Kofi nga kama ndefu ape mwana te. Kofi amukolo na ngai te. Amukolo na yo benge papa za papa na yo. Ebisio. Mosana Nzambe. Ebisio. Benga nga petit après na Kofi akoza papa no yo boya. Kofi za papa na ngai. Za papa na yo. Na combien na ye? Ana ba age belé 65 ans, ya 65 ans. Confiance à leki na ngai na yebisi. Kino na ndeni, ki molimo ngo komi mukolo batu nyos. Ken ko songa mabe. Bimisa lecteur na yo. Tenga obimisa carte te ona TV non. Yo tika makambo carte. Non te Moussala Nzambe. Non yeba ngai na yebisi. Ona TV boete. Non. Wana nemo no ba prophète bo sakana te mi. Personne m'a connu, le monde est bien là. Ailleurs, il y a Fali à on va te là qui a un donc malambo est bien. Ah bon? J'ai des mon conduit. This is London. This is London City.